Allo mami tiela nga nao voice oyo nazo loba pona garçon moko ba betisa ADV na na kin kuna escroc bondo mais quoi maison na ye kombo na nga koma kombo na ye Bob je sais pas last name c'est quoi mais je sais que le nom c'est Bob eh, maison kombo na ye kombo na ngo Atlantico cyber Atlantico miyibi bana basi misusu baya ba se retrouva na ba zemi donc soki ozo bima na ye sans faire ba demarche il faut abima na yo ou bien moko na bango il faut abima na yo mingi ba se retrouva na ba zemi asalelaki ndeko na nga ba demarche soki pe ndeko na nga abandaki kose banda osenga ndeko na nga apesa ndeko na nga akangi nzoto ekoma na suka mama totindi bo makambo nyonso alingi ko libere te ndeko na nga akota Quoi akota intervie atiki garçon wana comme ba couple bango akoti intervie apesa mbongo na biso alingi kopesa mbongo na biso to aloba biso aza na ba relation. Allo j'ai la bouche tiela nga vraiment yango ndeko na nga ça fait déjà une année yango banda bandi kolanda makambo ya mbongo omona moto azoloba o mbongo bototalise te bon tototalise tika moto akotaka sa interview aboyi soki alingaki leki na nga apesi lisusu na nzoto ye Mutu azo supporter nanu voyage ndeko na ngai nazo supporter voyage ye moko ya bango mibale comme si basali ya bango couplage donc na na garçon asali ya bango couplage alingaki abima abandaki kolinga ndeko na ngai ye pe bango kuna na kati meme po eza kaka mpona bongo te jeu de preuve mais ba fille presque oyo baya a na cyber na ye baya na bazemi Kota pe mwa mwasi ne alandela ba fille oyo baya awa mama soki okomona baya na bazemi landela bana wana makila mobali na yo mobali no ndumba numero 0 en plus pe escroc donc bango kwa bamoni debe ekomi nde maison na ba eh, kwa libulu ya diamant na bango kolia bato mbongo kobima na bana basi ya bato donc soki bango Bazosala ba publicite ya ba ya cyber wana Atlantico erataka te eraka te ba ndoki te bapesi soko mwa mwasi oye koluka dossier bapesi yo mwa mwasi donc yeba eza na ozosala dossier na yo bao traite dossier no ye na mbongo no donc na yo mutu fo bakisa ma matabisi likolo cyber ya ba escroc ya ba miyibi ba ndoki bazalaki groupe kuna na mangai ye mono numero 1 ya mangai na bango bapanjani escroc bondo numero 1 Alieli ye bato ya mbongo na ba suite wapi suite na suite ti lelo amonanaka te et y compris bango bana ba descendant bakomi kolia su bato mbongo bozo bozo vimbisa mabumu bozo samba na ba kesi bosomba ba kesi ya ba mbongo ya kimuyibi ya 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 DV loterie conseil gratuit soki bo gagner c'est bon. Bosala ba makambo na bino boza na ba ndeko na bino bobenga balakisa bino ndenge bakosala po eza nde bato ya couplage eh, bazolia nde bato mbongo na bato ya couplage bato ya couplage bokende kuna te boluka cyber mosusu po boluka bato mosusu wana.